Merci, merci, notre sekibino yasikeye. Yasikaye. Bo s'abonner, beaucoup de ba théâtre, beaucoup de ba sketch, beaucoup de ba humour, biloko ndenge na moquer télévision. Moquer télévision. Et le quoi sikeye. Minga ko bezate, papa koba mona ma. Ha! Oh, surpris, Jésus m'a surpris. Azaboli moi motema nangai, alongoli soni nangai, yamanangai. Oh. Shalom, peuple de Dieu. Shalom, les enfants de Dieu. Isika nyonso bozwi libakwa kolanda ngai na tongo to na poko ya lelo, ça dépend ya ngonga isika ozali. Oza muto libaku malamu, tika nzamba lola apambola yo. Oyo ezali émission na bino, exhortation du soir. Pourquoi exhortation du soir? Soki totali na makomi, soki totali na ma parole de Dieu. Bible zoloba na biso boye. Nzambe tanga kelaki mokili. Asali moi, asali sanza. Moi ezui forme ya mukolo. Molili ezui forme ya butu. Alors butu eza lokola ko définir fin du monde. Tant to bandi na tongo, tito kende na poko eza lokola ko définir fin du monde. Voilà pourquoi émission autopesi yango kombo exhortation du soir. Soir comme temps de la fin autoza sikoyo. Bien aimé soko tangi makomi na Nzambe pe otali o ezo leka sikoyo na bomo ya bato. O ezo leka na mokili, o ezo se passer na ba vie ya bato. O comprendre que to komi na tango ya suka o Jésus Christ alobaki. Alléluia. Alléluia peuple de Dieu. Loba amen yum tozo landanga na poko. Loba amen yum tozo landanga siko zali. O comprendre que to komi na temps de la fin. Alors ni nezo senga biso na makomi na Nzambe. Bible zoloba na biso ke mon côté aya et pas na Yesu Christo azonga le lenga yelaki. Et voilà pourquoi na ngonga oyo na memeli bonne nouvelle ya Jésus Christ. Bonne nouvelle ya nkolo na biso oyo ndima ko kufela biso ne kulusu. Bible zoloba soki pa na Yesu te to kende lisusu wapi. C'est que bon moi eza se pa na Yesu. Ezoloba ke azolo Jésus Christ azoloba ke je suis le chemin, la vie et la vérité. C'est-à-dire que na mokili oyo faut ndimela Yesu Kristo. Ce qu'on ndimela Yesu Kristo te yeba vie na yo na suka na nyonso okokende na life. Okokende bisika ya pasi, okokende bisika ya konyoka matango nyonso. To tanga Bible na biso toko funga la Bible na mokanda ya Matthieu chapitre 11. Tellement les connaissez que Zoamio, topé sa respect dans les Lobananzambe. Matthieu chapitre 11. Matthieu 11. 27e verset. Non, 28e verset. Bible Zolobaboye. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, et je vous donnerai du repos. Trouvez que fan de ce que zomi biso, que l'esprit soit pambola yo. Ma commune en Zambelo, awa, c'est Jésus qui parle. C'est Jésus qui parle. Alors boya et pas inangai. Bino bato boza na mikumba. Bino bato yo boza na pasi. Ngai Yesu no kopesa bino kimia na ngai. Ndeko molinga mikimia ezala pa na nkombo ya Yesu Kristo. Kimia ezala na ndako nganga te. Kimia ezala ka soki kwa pite. Kimia ezala na mai te. Kimia ezala soki na singa te soki na nente. Kimia ezala na nkombo ya Jésus Christ. Yango zo benga biso biboya bino bato ya mabe bino bato boza na pasi bino bato bolembi bino bato boza fatigué ngai Nzambe ngai Yesu no kopesa bino repos. C'est-à-dire que repos ezala na nkombo ya Jésus Christ. Repos na zolobela ezaka repos ya physique te, ça peut repos spirituel. Na lobaki ne bandeli Yesu Kristo
alakaki biso avant kende na amata zonga na lola alobi nake kobongisela bino esika na koya kozwa bino mpo ke bovanda esika moko na ngai mpo na yo ndeko oyo ndimaka te to oyebaka te lola ezali lifelo mpe ezali na se na moi awa eloko moko te ezanga suka même bible ezoloba yango toute chose passera nyonso ekoleka bandako bozwi bomoyo toza nango ekoleka nzoto oyo ekoleka kasi liloba na nzambe nde kotikala seko liloba na nzambe nde kotikala seko mama lelo oyo soki yesu kristo azongi oyebi ndenge otambwisaka vi na yo ndeko mobali oyebi ndenge otambwisaka bomoyo na yo oyo salaka oyo sala oyebi yango bie lelo soki yesu kristo azongi eke akuti yo na ete wana yebisanga eske okokende na esika ya bien to okokende na esika ya pasi okokende na esika ya pasi to okokende na esika ya bien ndeko voilà pourquoi lokola toza nanu ntango nde na memeli osango ya yesu kristo atandi loboko na epai na yo moto ozolanda ngai ezala na poto ezala awa na afrique partout esika ozolanda ngai yesu kristo atandi loboko azokobenga yo alobi yaka epai na ngai yo moto oza na bafardo yo moto oza na makambo mabe osala yaka epai na ngai yesu kristo nakopesa yo repos na ngai bible ezoloba chercher l'éternel quand il se montre encore toluka nkolo na ntango oyo aza nanu bien aimé ata yesu azongi sikoyo te liwo ezali liwo soki ezwi yo okozala su na ntango ya koyoka parole de dieu te okozala su na ntango ya kondimela yesu kristo te ntango ya kondimela yesu kristo eza ntango toza na bomoi ntango mai na makili ezotambola na nzoto nde yango wana mona jésus christ aye kolanda yo liloba na yesu aye kolanda yo parce que eza na besoin ya ame na yo parce que jésus christ aza na besoin ya ame na yo ntango koleka na mokili oyo to ntango yesu kristo akozonga okendela bisika ya pasi te kasi ozala na esika ya malamu yango wana suwe ya moto ya yesu kristo mpa ya bato nyonso oyo parce que akelaki biso na elilingi na ye tozali bana na ye yango wana akendaki kobongisela biso esika imagine lelo mabe oyo ekomi kosalama na mokili basi na basi bakomi kolingana mibali na mibali kolingana même na l'église bakomi kopambola makambo wana libala ya mwasi na mwasi mobali na ya mobali bazokopambola yango ntina l'église ndeko nange ezolobela yo eloko te bible ezoloba kolala kolamuka eza habitude te ndeko zwa mokano esika ozolanda ngai zwa mokano esika ozolanda nga ondimela yesu kristo opesa bomoi na yo epai ya yesu kristo aza na makoki ya kochange vie na yo ya kochange situation oyo ezotungisa yo bien aimé amen amen yesu kristo aza na posa na yo ndeko yango wana naza na posa ozwa mokano na pokwa lelo ozwa mokano soti na ntongo lelo ça dépend ya esika ozolanda biso opesa bomoi na yo na yesu kristo bien aimé eza likambo moko te esalamaka na nsema yokelo nzambe azanga koyeba yango moni makambo osala ata bato bamona yo te ata leta ayebi te mais eza na moto moko ayebi moto oyo akufelaki ngana oyo na ekulusu oyo apesaki makila na ye mpona masumu na biso siko azokobenga biso alobi ke boya epai na ngai yo moto ozo se sentir coupable yo moto ozo se sentir oza na bafardo ndeko ti ozolanda yango oza na problème ozotungisa yo oza na maladie soit problème moko boye nayebi te na kombo na yango omiyebi place oza koza na quelque chose qui te dérange alors Seigneur Jésus Christ attendre loboko mpa na yo alobi yaka epai na ngai yo moto oza fatigué oza chargé nga napesa yo repos yo moto oza na baproblème oza na masumu ebele yaka nga na efase masumu na yo napesa yo kimia napesa yo bopemi napesa yo bomoi ya seko moninga ozozela nini mpo ndimela yesu kristo ozozela nini mama na nga mpo ndimela yesu kristo papa ozozela nini mpo ndimela yesu kristo ngonga yango zwa mokano ya kondimela yesu kristo toujours continuer lecture na biso tozotanga mokanda ya Isaïe chapitre 1er zwa bible ndeko ozaka na bible na telefone na yo makambo nyonso oyo ya mokili na telefone na yo ezali oza na batéâtre na telefone meme na bafilme mabe na telefone na yo ezali mais pourquoi otiaka bible te na telefone na yo zwa bible sika ozali totanga makomi na yawe Isaïe chapitre 1er 16e verset. Isaïe Bible zoloba na biso boye. Lavez-vous, purifiez-vous, ôtez devant mes yeux
la méchanceté de vos actions, cessez de faire le mal. Est-ce que l'andinga molingami na kanisa ko ngolo bata mene siko zola nangai wana. Bible zoloba, lavez-vous, purifiez-vous, bumi petola, bumi sokola. Ôtez devant mes yeux la méchanceté de vos actions. Zamba zoloba nandela ya prophète Esaïe, bumi petola, bu sokola, bu koma propre, liboso na misu nanga. Bulongola makambo nyonso ya mabe, baction ya mabe oyo bosalaka, bulongola yango. Nzamba yebiki mitambusaki mabe. Na imaki vi na ngana lolenge sengela kete na lolengo epesaki yo lokumu te. Kasi na pokwa na tongo awa na yoki maloba na yo, nazozwa mokano ya kotika mabe, ya kotika nyonso nzai kosala, pe ya kokoma mwana na yo. Tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Sambela bien aimé sur Zolanda. Seigneur Dieu de gloire, attendre Père. Yo otinda ki liloba, pe lilobe bikisaki bato. Otinda ki liloba, pe lilobe kangola ki libota na yo Seigneur. Lilobo tindi na pokwa. Et kangola vie ya mutu nyonso zoko sambela. Mutu nyonso zui décision sincèrement. Ya kotika mabe kolanda yo Seigneur. Opesi nguya déjà ya mutu andimeli yo kokoma mwana na Nzambe. Ya Seigneur kota na ba vie ya moko na moko. Kota na vie ya ndeko mwasi, kota na vie ya ndeko mobali, kota na vie ya mon frère ma sœur. Ozui mokano ya kolanda yo. Un miracle, action. Alléluia. Seigneur, kota na vie ya mon frère ma sœur, ndeko ozui mokano sincèrement na motema na ye. Kotika mabe, pe koyamba yo lokola nkolo pe mobikisi Seigneur. Kota na ba vie na biso Seigneur. Limbisa nyonso tosalaki sepelisaki yo te. Limbisa ba masumu nyonso ba mabe nyonso tosalaki Seigneur, même par influence, même consciemment, même inconsciemment Seigneur. Leka na ko limbisa nkolo ozanzamba mawa na kombo na Yesu Kristo. Bien aimé, Yesu Kristo akota na vie na yo. Akota na banzela na yo. Akota na bomoi na yo. Omitambwisa lisusu ye moko te. Omitambwisa lisusu na masumu te. Omitambwisa lisusu na mabe te. Kasi otambwisa malandisa maloba na Nzambe. Otambwisa mandenge kolinga nkolo na biso Yesu Kristo. Yesu Kristo soka akoti na bomoi na yo ko changer. Soka akoti na misala na yo ko bongwa na mama. Soka akoti na misala na yo papa, oko sentir le boko na misala na yo. Yango na senga Nzamba akota na misala na yo. Satana a détruit ba misala ya bato ebele po bato ba ndimela susu nkolo Yesu Kristo te, po bato basala susu eza malamu te, me bakoma kosala oyo eza mabe, landisa ma souffrance to landisa ma kokoso oyo baza nango. Yango na kotisa Yesu Kristo na vie na yo, kotisa Yesu Kristo na misala na yo, na famille na yo, na bana na yo. Satan koko bebiselo même bana yake mwana maladi po tomba yo kopesa yo sango ke mama moko abikisaka boye, tata moko ataka sokolaka bato boye po okende. Or que tant que pas na ye, au baby signon sur la vie na yo. Or que au baby si ba chance na yo. On a 5 ans kota na vie na yo. Akota même na vie bana na yo. Bible zo ba soko ndimi okobika yo na libota na yo. Donc na poko a ndenge yo ndimi Yesu Kristo sincèrement, yeba ke yo obiki yo moko te mais na libota na yo. Yango na lingi o kende ko yebisa Yesu Kristo akota na vie na yo. Na libota na yo, pe na misala na yo to bondeli na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Seigneur Jésus-Christ, na beleli yo nkolo na nguya, na beleli yo Nzamba mawa. Okota na bomo ya moko na moko, okota na bomo na ngana tongwa, okota na bomo ya moko na moko ndeko azolanda biso ndeko azoko bondele longo Seigneur. Kota na bomo na Seigneur. Soki siliwe yaki, soki si makoma be yaki par rapport à makambo ya salaki. Soki ba étoile na ye tekamaki na banzela kotaki. Soki ba chance ne kangamaki na bisika kotaki Seigneur. Yondo bikisaka, yondo kangola loboko na yo yango ya moto na yo kota na vie ndeko, moto na yo kota na ba vie Seigneur, et que ne ko bebisa puissance no sur molili, ya freinage, ya mauvais sort au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, malédiction nyoso ndeko, oyo ndeko akutana kinango, ezala na nzela, ezala wapi, na makambo asalaki, batu ba yimaki pona kombo na biso, na makambo asalaki sepelesaki yote Seigneur. Kende kokota na bavinkolo opetola okangola na kombo de Kristo, na kombo de Kristo, au nom puissant de Jésus. Bien aimé, tozo kita na suka na biso, tozo kita na suka ya mission na biso, na ningo sambela sikoyo ona misala na yo, ona bomoi na yo.
toyebi diable abongisaki nini ntango biso tozawa ntango yo ozolanda nga na ngonga oyo eza na makambo diable azobongisa eza na makambo molili ezobongisa mpo na yo des fois babongisi mosala na yo ebeba des fois babongisi barefule yo ozonga na kongo ozongela vie ya pasi des fois diable abongisi ke liwe ekota bana na yo okufa otika bana na yo baorphelin okufa otika libota na yo na pasi kende kobenga na esprit de mort kende kobenga na esprit ya chômage benga na puissance nyonso ya bondoki bien aimé awa biso tosalelaka mai te mongo ate mabele te tosalelaka priere na liloba nzambe donc soki ozwi décision soki ozosambela lolengo esengeli yebaka nkolo yesu kristo azoyoka yo mpe akosala kolandisa bosenga na yo alleluya alleluya kende kobenga na esprit de mort na balolenge nango nyonso baempoisonnement baaccident baenlèvement na libota na yo te na famille na bana na yo liwe ezala mosika liwa soki ya nzambe au moins ça va mais ya bandoki te ya bandoki tolingi yango te tokoboya kufa te mpo nzambe nda mpe atiaki kufa na mokili mais ya bandoki te seigneur yo kokufa liwa bandoki te bana na yo bakufa liwa bandoki te mwasi te mobali na yo te mama bana na yo te pourquoi bandeko nefo bakufa liwa ya monda molili benga na esprit de mort ya sala prière ndeko sala prière tant tozoloba sala prière kolanda te lokozolanda biso na YouTube ke non te sala prière nzambe aza partout mokili ozomona oyo epai ya nzambe nzambe aza partout nzambe aza bisika nyonso nzambe aza capable même ndenge ozolanda nga na prière mpo na yo nzambe akangoli yo na prière mpo na yo nzambe apesi réponse ya maloba na yo ndenge ozolanda nga nzambe aza capable kosala quelque chose na vie na yo même yo moko soki osambeli mpe ozwi décision okomona loboko na nzambe na vie na yo mpe okobenga nga okotémoigner loboko ya nzambe benga l'esprit de mort ezala so bandaki déjà kobela basine bandaki deya komonana bandaki deya kolota bandoto batio na cercueil benga na yango esprit de mort benga na mosika tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, Seigneur, tu nous as donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi. Il y a une pourquoi on a une décision, on a un pouvoir, il y a une puissance, au nom puissant de Jésus. Kufa na balolenge na ngonyo sonkolo enlèvement accident poisonnement Seigneur ya makamba na bengani de tout au nom puissant de Jésus na libota te na bana na ngate Seigneur na bandeko na baninga te liwano so molili na tiengo contre mais au nom puissant de Jésus Christ. Bible zolo ba 1000 bakokoya na gauche na nga 10 000 na droite na nga kasi ngai na kozala etente c'est liloba na yo elata nzoto na ngongo liwano so molili abongisaki maladie nyonso molili na bengani na chasser au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus na bengani kufa na kombo na Yesu kufa nyonso bondoki kufa nyonso molili na bengani na chasser au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé, sambesko pour la vie na yo ozana poso bisa nzambe likambo ozana likambo ko bisa nzambe pour na bomo na yo ba projet na yo sambela yebisango Yesu Kristo. Yebisango Yesu Kristo likambo nyonso etongisaka yo yebisango Yesu Kristo yebisa nzambe esko problème na yo tosambeli na kombo na Yesu. Oh Père de gloire, Seigneur natiki liboto na maboko na yo yoka libondeli ya kolela ya bana Bible jolo ba matoi na yo ekufa te Seigneur lopona koyoka kolela ya bana maboko na yo eza kokata na te pona oya kosunga bana yo Seigneur kitana ba vie na biso kangola biso sunga misala na biso ekende liboso au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Fanda na se to suis ici fanda na se bien élevé Yesu Kristo apambola yo Yesu Kristo apambola yo ndima amen Yesu Kristo apambola yo oyo eza émission na bino pour banda kolanda mikolo nyonso tout na Mon Cœur télévision s'abonner na chaîne oyo et partager les bandeko mosusu na lobaki na bande soki ozwi décision ya kotika mabe kolanda Yesu Kristo osali déjà prière wana na sima ya prière benga ngai pe na kosambela pona yo ko Yesu Kristo kozanga te kopambola yo ko Yesu Kristo kozanga te kosunga yo ezali ngai ya bino frère na bino Benzengo. Je suis l'aspirant serviteur à l'église Asika Kalembelembe et pas ya papa nanga molimo le pasteur François Mutombo. Voici l'homme tokozala apona ko exhorter biso bana na nzambe tokozala apona ko exhorter yo mikolo nyonso tout s'abonner na chaîne yo pe landaka biso nzamba kozanga te kopambola yo numéro ezali wana na suka bokomona yango
benga tokosambela mpona oza na requête moko ya prière oza na besoin ya soutien ya prière toza wana mpona bino toza wana mpona kobatela libota na nzambe benga biso na suka nzambe akozanga te kopambola yo oza na mposa ocontribuer osunga mosala oyo osunga ministère oyo osunga émission oyo exhortation du soir benga nga na numéro tokosolola nzambe akozanga te kopambola yo tokutani mbala ya nsima kolo Yesu Kristo apambola. Nzamba yebi ke tito zawa to sumu karatango nyonso mais nzambe lokola za na posa na biso lokola za na posa ya milema na biso atika ka biso tenko bene mena ngonga oyo kaka soko zimu kano ya koyamba Yesu Kristo aza prêt ya koyamba yo ça ne demande même pas okende soki wapi soki l'église soki nini kaka sika siko ndingo zolandanga soki ozwi pena mokano sincèrement na motema na yo ozwi vraiment décision que non natika ba vie oyo natika kosala mabe oyo nasala na yamba Yesu Kristo lokola nkolo pe mobikisi nanga aza prêt ya koyoka yo aza pe prêt ya kopardonner nyonso yo sala aza prêt ya kolimbisa yo il suffit ka kofongolela ye motema esi abengaki biso na makomi totangaki ya liboso boya bobanga te tout se sentir coupable te mais boya na exalo binini totika tant tozoya pa na ye po topesa ye bakilo na biso topesa ba charge na biso mais biso totika siku mabe tozalaki kosala tobongola mitema na biso tant tozoba purifiez vous lavez-vous za kosokola nzoto te mais kosokola ya motema na biso kosokola ya kati na biso mutu na yo ya kati osokola ye obongwana opesa bomo epa ya Yesu Kristo mama papa elenge mwasi. Est-ce que vous avez Yesu nanga elongo? Est-ce que vous avez mokano? Vous avez besoin de mokano. Vous êtes prêt à kosala ngo. Vous êtes prêt mais quelque chose ezo kanga yo, ezo ko empêcher yo. Esprit wana o ebenda ka yo, ezo kanga ezo komisa motema na makasi. Kasi yango na ko bisa na poko lelo, zwa mokano na motema na yo place uzawana. Ezo senga yo soki eloko te. Vous avez quand na besoin to ke ko mona soki mosali, o ke so na église. Soko zwi mokano na motema na yo o yamba Yesu Kristo. Lokola nkolo pe mobikisi. Okosala prière elongo na nga na suka. Pe okobenga ngai na kosambela pona o Jésus Christ akoyamba yo. Azana besoin na yo, azana besoin na biso. Tozotanga toujours mokanda na Nzambe parce que tokoki koloba mingi te. Oyo nazoloba oyo ezapa na ngati kasi oyo komami na makomi ya Yesu Kristo. Toza toujours na mokanda ya Isaïe. Tozoza 27e verset. Isaïe 1er chapitre 27. Bible lobi Sion sera sauvé par la droiture. Et ceux qui convertiront seront sauvés par la justice. Ma commune Sion ekobika par la droiture na bosembo ngapi na poka lelo na ekoyebisa yo ndeko okozala sauver omolema na okozala sauver na bosembo par la droiture na ma oyo salaka wana te kozwa mbasi ya bato kozwa mibali ya bato na bondumba te na koboma te kotangisa makila te mais par la droiture. Et Bible bakisi na suka ba oyo bakoyambola ba oyo bakose convertir ko se convertir eza ko koyambola te ko se convertir eza kolongwa na nzela ya mabe kokota na nzela ya bien nzela ya mabe eza nzela ya molili nzela ya mabe eza nzela ya satana mais Bible ezoloba ba oyo bakose convertir bakolongwa na nzela ya mabe bakokota na nzela ya bosembo bakolongwa na molili bakobima na pole pa ya Yesu Kristo bakozala sauver par la justice de Dieu. Justice ya Nzambe ezali belami. Justice ya Nzambe kozala. O bato mingi bandimaka te bamisuka ba na fin du monde na lola na lifelo yango faux mon cher. Lifelo ezali. Paradis pe ezali. Na suka na yo okokende wapi? Lelo soki okufi belami. Lelo soki Yesu Kristo azongi okokende wapi?
na lifelo to na paradis mi tuna question oyo oyebi ndeko makambo sala oyebi mais Jésus Christ aza na temps wana te parce que ye alimbisaka pe abosani mutu mokila koko limbisa mais a garder likambo wana na motema okosala mutu mabe alimbisi yo mais likambo wana kobosana mote mais Jésus Christ alimbisaka pe abosani. Bible joloba si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle créature. Donc ce qu'on y a mis Jésus Christ sincèrement on se convertir au comme que la musique ma belle a une sur limbisami et oublier pas Jésus Christ. Sois mon cano bien aimé. Message en Zambé, il y a Jésus Christ, il y a lundi, ti esiko zali. Il lundi ti na téléphone, ti na esiko zota la biso, ti na TV na yo. Message en Zambé lundi, ti na Facebook. Ni ne tika le pona yo. Yamba Jésus Christ. Yango moni ma komizo loba. Ceux qui convertiront, ba oyo bako yambola, bako tika banzela mabe. Bakozala sauvé par la justice. Siyon elinkoloba mokili. Siyon ya kalezaki mboka mais siyon ya lelo eza lokola église. Eza lokola ngai na yo. Siyon ya lelo eza lokola biso batu. Oyoba siyon bakozala sauvé soki batiki mabe. Soki ba yambi Jésus Christ lokola mokonzi pe mobikisi bakozala sauvé. Jean chapitre 1er verset 12. La Bible nous dit quoi? Mais à tous ceux qui l'ont réussi, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés. Bible zoloba naba oyo nyonso bakondimela. Ba oyo nyonso bakondikroire, ba nyonso bakondimela kombo Yesu Kristo apesi bango pouvoir ya kokoma bana na ye, bana na Nzambe. Lesquels sont nés na ba oye nzamba boti. Donc ce qu'on dit Jésus Christ a pris au pouvoir de comme enfant de Dieu. C'est-à-dire que ce qu'on dit Jésus aux enfants de Dieu. Car c'est ce qu'on dit Jésus Christ le corps mon conduit mon bic ici. De a pris au pouvoir ya kokoma mwana na Nzambe. Bana na Nzambe de ba kokota lola bien-aimé. Yo mitale sikoza. Est-ce que yo zaka mwana na Nzambe? Maman, papa, yo zaka mwana na Nzambe. Tozaka mwana Satan parce que na mokili banzele za mibale soko za mwana Nzambe te foza la mwana Satan bien aimé yo oza mwana ya nani. Bible lobi Nzambe apesi biso pouvoir apesi biso nzela soki tondimeli ye tokoma bana ya Nzambe tokoma bana na ye o ye moko aboti yango na poko alelo na melaki o message ondimela ye pokoma mwana na Nzambe ndeko est-ce que koyamba Yesu Kristo lisusu est-ce que kotika makambo nyonso oyo salaka oyo sala ya mabe kotika yango na pokwa watu na tongo ça dépend ici kozolanda biso opesa vie na yo pa Yesu Kristo opesa vie na yo pa Yesu Kristo. Un jour mokili ekoleka un jour nyonso tozomona na miso ekoleka kasi liloba na Nzambe kotika la seko. Tant que Satan a existé, il y a un moment qui fait le plaisir d'exister. Bah oh nyonso ba koboa kondimela, ba kokende li fait le nzela moko na Satan. Ndeko yo kokende wapi? Molinga mizo la nanga yo kokende wapi? Telema likolo sikozali, tozo la prière à mokie. Tozo la prière à mokie sikozali, mais opesa vie na pa Yesu Kristo. Bible lango elobi na biso soki ondimeli ye apesa biso nguya ya kokoma bana na Nzambe apesa biso pouvoir ya kokoma bana tolongwa bana ya molili tolonga bana ya Satan oyo tozalaki mais tokoma bana na ye. Et si koza peut-être kozoloba ke osambelaka déjà et si oyamba Yesu okendaka église mais est-ce que mabe otika? Est-ce que ma bé otika oyebi oyo esengeli mwana na Nzambe kosala te mais osalaka yango oyebi oyo esengeli mwana na Nzambe kosala mais osalaka yango te yo zaka bon terme na batu te. Or la Bible zoloba chercher la paix avec tous et la sanctification. Est-ce que yo zaka na paix na batu nyonso? Est-ce que yo zaka na sanctification? Et koza lo sambelaka déjà mais oyebi makambo yo moko salaka nano tika masumu te nano tika mabe malamu te nano bongo na réellement te tango yango epesa meli yo bien-aimé ngonga ya bien kondimela Yesu Kristo ngonga ya kopesa bomoi na nkolo ya malonga yango
L'homme peut-être vous allez trop tard. C'est lui le maître des souffles de vie. Yende mutayi asimbi bo moyena biso nyonso mama. Est-ce que yebi na butwele lotam sur le lobi lalo ko la mukate? Ce qui okufi na eta wana. Ce qui liwa ekutu na eta e o yozala ngo wana. Et le bible tout se purifier. Toko bika ce qui to se purifier, to tiki ba action ya mabe o to sala ka mama papa. Ndeko molinga mi bible sengi to se purifier. To longwa na nzela ya mabe, to kota na nzela ya pole, to kota na nzela ya pole. Tango Yesu Kristo za komi mundi sanani to sali to lukaye. Bien aimé, ce qui lelo oyo kangi misu. Ozongi sibo moye pa Yesu Kristo. Et vous allez passer. Vous allez sous na tente ya kopesa bo moye na yo pa Yesu Kristo. Kuna muto ko kote Yesu Kristo ko zalate. Kuna muto ko kote yo lo banzamba ko zalate. Mais tant que toza en vie, tant que toza na nuna mokili, ngonga ya kondimela Yesu Kristo yango. Ngonga ya ko salela nzambe pe ko pesa yebo moye na biso yango. Ozo sambela bien aimé, ndeko mwasi ndeko mobali sambela. Izo zolanda biso nanda kubenga bana, benga papa, benga mobali, benga mwasi na yo. Benga bandeko za na bango wana. Bo me ko prier même 5 minutes seulement. Même oza yo moko sambela sincèrement na motema na yo. Na lobaki yango ko yambola ezo senga kaka teke okenda pa mosali ata loboko to ke non pas mutu moko bo soki ndenge ni te même yo moko soki ju décision na motema na yo o lobi pena non Seigneur na ju décision na pourquoi na ju décision na tongo ya ko pesa bo moyo na ngai pa na Yesu Kristo o limbisa nga masumu nyonso na sala na yo ki maloba na yo oyo o lobeli nga na pourquoi lelo Jésus Christ aza capable ko yamba yo pe ko komisa yo mwana et comment mi a na Jean chapitre 1 verset 12 ba o bandimi sincèrement pe ba o ba se convertir pouvoir ezala pe si bango pouvoir ya kokoma bana na Nzambe bien aimé nazana poso comme ce que mwana na Nzambe na pourquoi ozo sambela ozo bana nkolo Yesu Kristo Seigneur na